Babi makambo oyo. Milimo mabe akita na se, milimo mabe. Merci, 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 merci. Elengi ya kozala warrior, elengi mpenza ya kolinga Fally Ipupa. Alobi biloko nyonso président asalaka, bana mpe balandaka. Ndenge kaka yo mouti oloba, oya koyeba ndenge nini baorganisation ezosalema. En tout cas awa vraiment epa na biso super, donc super na ndenge très très super. J'espère ti tokokóma na bamikolo ya suka, bino mo bocomprendre que non, c'est une question d'organisation et de professionnalisme, donc. Os angolanos que vêm assistir o show do Fally na Bahia, dia 2 de agosto, ninguém falta. Vem muito, muito mesmo. Não vão se arrepender mesmo. So boye kwela pembe na ngai fuka basele Kwea na mai. Toujours na mai. Producteur, donc merci na ndenge omonisi biso su Fally Ipupa na kati ya Angola. Toza C'est-à-dire que le 2 août tozalaki na Bahia, donc makambo eza kitoko monene. Makambo nyonso eza bien. Na kitoko. Nalingi na assuré pa sénateur Paulo Tudilu, ozala l'aise, omona bawaro basomba babillet na bango neti na filme. Réunion na Kimbangu na Junior. Toujours dimanche na 14h. Toza mpe po tolasa bino, tolingaka Fally mingi. Warrior nyonso oyo ya Junior aza makambo. Considération c'est du coup, mais po tozala identique, teni kaka na macaron esili. Discipline eza ke soki tolobi biso nyonso droit chemin, biso nyonso droit chemin. So tolobi pas de zigzag chemin, bango nyonso. D'ailleurs non, yo yebi Fally aza moto ya ordre, aza moto ya discipline, c'est ça. On a peur de rien. On est combien? Et moi j'ai matin des cieux. On est warriors. Ils sont là-bas. On est trop high. Bakomeka, ils arriveront pas. Côté oyo tobloka. Tobloqué. Ye moko ekalobaka, c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Donc tozosala challenge, warrior nyonso asomba billet te mpe eza radio te. Donc yo moko okomona, tokolakisa bato vraiment ke non, warrior asombi billet. Amour, discipline, travail. Sécurité eza nanu assuré mwa liboso. Tobanga na biso te, wana eza vie. Kuna désordre esalama te. Oyo koya na désordre, toyebi bien ke kuna mbongo ya Ngola ebombami. Oyo kosala désordre, mbala moko ake angenga ya Ngola. Abenga biso allume nana keco baba na fala azotuna Angola eyebemi ya Kinshasa, ayebaka beta lisolo na bino, biso linga komarke. Pourquoi j'ai tout donné, mais toi t'as tout caché. On a rêvé ma vie, pour te voir mon bébé. On a vu la vie, mais regarde mon bébé. Mon père Jules Munde, eza esengo na bino parce que toza na ye ya ntongo ya lelo te. Donc merci beaucoup, tosembola. Mais Waro, c'est un guerrier, premièrement. Waro, c'est un guerrier. Donc, oyebi guerrier mosala na ye ti. Aselesaka faire te. Guerrier continuera chemin jusqu'à la fin. Donc, voilà. Mais pourquoi pas? Suis warrior. Suis warrior. Et pas warrior, mais noir ezalaka te. Nde na boye naozela ye mpe na maboko ya ofungwama. Fally Ipupa na ndako na ngai, so ye o ngai nalandaka kingani epa na nga koyaki. Donc nga mpena epa na nga Fally Ipupa, banzembo oyo ya nini nini epa Fally Ipupa. Donc soki nayebi yango te, seke nalingaka ye te. Ozala bébé warrior. Maboko mosika na bebe wario. Makambo. Ale tokoloba te. Tokofula kaka. Tokoloba te. Tokofula kaka. Apostola na compte na ye tout. E na suka nango ayebisi nga bifo pesa nga yango nakende nango. Nalongola yango nasala nini? Natikeli ye. Balobi abi faut salisa mosusu. Balobi yango bakisela nga mayele. Mario aza mutu oyo ya ko promouvoir misala artiste na ye, alakisa na bato combien de fois artiste naza plus grand que tous les artistes même na monde. Donc biso tozala mpona mosala wana, yango ye moko atiza slogan le waro toujours d'attaque. Soki alobi attaque, donc on attaque, tozalaka na obstacle te biso. Fally Ipupa babi la musique faite chère. Toujours. Aye bana soutenir Papou parce que je l'aime beaucoup. Ok, tu l'aimes beaucoup. Oui, il est le genre de notre pays. Je le soutiens. Donc il fait bien sa musique. Oh. J'ai tout donné, mais toi t'as tout caché. On aurait ma vie pour te voir mon bébé. La vie, la vie, mon bébé. Aloka, tala ndenge aloka, abalola miso. Aloka, tala ndenge aloka, abalola miso. Libulu basombi kabo balembi kokoselenga mpo naza mobali Déjà nakoma kodinadina ngakaje nakoma baseme baseme sie bolingo semelanga. Merci beaucoup, très cher ami internaute. Aki Angola, balobi, précisément la Katia Kimbangu Kandie na Ebisa comme d'habitude que to bandi déjà promotion, to démarrer promotion. Il y a leader icône ya mboka na kombo ya Fally Ipupa. Babi le 2 août tozar toujours elongo na espace ya Bahia de Luanda. Na lobaki na kotika bongo te na kotambola na ba cellule tout esika wapi ba réunion ya président Fally Ipupa esalamaka na kati ya Angola oyo babengi bango ba warrior. Tozala ba warrior ya ndenge na ndenge, mais awa nayeli ba warrior certifié ya Angola, bokozwa bango mpenza babi makambo oyo. Donc naye mpenza awa esika pi réunion, tomeka kotuna ndenge nini bapréparatif ezosalema mpona koyamba leader na bango, parce que bango na Fally Ipupa bakoboma motu, bandimaka bakweya na bango, bazanga eloko, mais président na bango atombwama. Donc Shusha Lumière aye vraiment na micro, parce que nabe na kotambola na tous les cellules mpona kosolola ndenge nini organisation ezosalema, ndenge nini arrivé ya Fally ekozala. Donc merci na le sénateur Paulo Tudilu, le producteur. Donc merci na ndenge omonisi biso su Fally Ipupa na kati ya Angola. Toza sûr ke ekoleka bien, parce que côté ya organisation yo kutu waouh. Donc toza na confiance na yo. Merci encore de plus na bino nyonso bolingaka ba warrior mpe bolingaka président Fally Ipupa. Tozo continuer toujours kosala ba interview na biso. Nazweli bino CG, hein, CG de Kabinda kunene. Eloko wana nde bato balingaka te, yango oyo Susa Lumière yo mpo oyokaka te. Ya CG Jules Mundeke, tokomeka un peu kosolola par rapport ndenge nini baorganisation ezoleka. Bonsoir CG. Oui, bonsoir, bonheur sous sa lumière. En tout cas, toza vraiment très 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 super bien kutu na koloba. Ndenge kaka yo moko oloba, oya koyeba ndenge nini baorganisation ezosalema. En tout cas, awa vraiment epa na biso super. Donc super na ndenge très très super. J'espère ti tokokóma na bamikolo ya suka, bino mo bocomprendre que non, c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Donc wana ezalaka ya biso. Motivation eza na kati ya bawarrior nyonso ya biso awa. En tout cas, tous les warriors d'Angola, ndenge ozomona bango baza awa, baza motivé vraiment. Donc wana ezala cope na biso mpona Fally Ipupa. Donc eza cope na biso. Nayebi te soki otuna déjà mutu soki warrior aza nani. Nayebi te soki otuna déjà mutu rôle ya warrior ezalaka nini. Alors bocomprendre les jours wana. Biso toyebi kaka ke Wario aza fan ya Fally Ipupa, yango babengaka ba Wario, je sais pas. D'après yo, Wario aza nani? Ah ok, merci. Lokola olobi ba Wario baza ba fan ya Fally Ipupa, merci beaucoup. Eza mpe moko ya makambo oyo oyebi. Mais Wario, c'est un guerrier premièrement. Wario, c'est un guerrier, donc oyebi guerrier, mosala na ye ti aselesaka faire te. Guerrier continuera chemin jusqu'à la fin. Donc voilà. Mais pourquoi pas? Suis Wario, suis Wario et pas Wario main noir ezalaka te. Premièrement, suis première, oui, et pas Wario mpena main noir ezalaka te. Premièrement, suis guerrier. À part non kozala guerrier, ntango babenga Wario ya Fally Ipupa, cela veut dire naza wana mpona kopromouvoir baœuvre ya artiste na nga jusqu'à la fin. Na fona faire voir monde que non, un Wario aza mutu oyo ya kopromouvoir misala artiste na ye, alakisa na bato combien de fois artiste naza plus grand que tous les artistes, même na monde. Donc biso toza wana mpona mosala wana. Yango ye moko atiza slogan le Wario toujours d'attaque. Soki alobi attaque, donc on attaque, tozalaka na obstacle te biso, ouais. Les Warriors! Amour, discipline, travail! Pesi maloba pa choucha lumière. Balobi makambo yango ezokeka boye kaka nde balobi amour, discipline, travail. Est ce que makambo yango mpenza nde bolobaka mpenza, amour eza na kati ya bawario? Ah oui, bien sûr. Tant toloba slogan na biso eza amour, discipline et travail. Tant toloba amour, discipline et travail, premièrement non tobandaka na amour. Po kozala na amour nde yango eselengaka bandeko bacontinue kopromouvoir misala nyonso oyo artiste par amour oyo bango baza nango. So tolobi travail, yango tolakisa misala ti yango omona ti balona oyo etelema, misala bawaro yango wana ti ti babiloko esalema, misala yango wana bawaro. So tobi sikoyo discipline, eza ke soki tolobi biso nyonso droit chemin, biso nyonso droit chemin. So tolobi pas des zigzag chemin, bango nyonso. D'ailleurs non, yo yebi Fally aza moto ya ordre, aza moto ya discipline, c'est ça. Serge, eloko na ngai naloba, balobi soki omoni mwana soso, mama soso avimbisi ke bato baza na se, nani aza nsima na yo? Parce que toyebi déjà ke na minute oyo boza na liboso te, boza na nsima te. Nayebi te banani oyo baza nsima na yo, bazopuse opuse mpo bambango okomi nango ondire po oyo oyaka mpenza na magie bafumi. Le Wario, bango wana bato baa na se, bango baa na se, nga na Na badépense nyonso bosa ezaka bawario baodépense. Mais bawario baza wana mpona kopromouvoir misala artiste na bango, yango baosala rien que bango. Parce que toyoki balobi babillet batieli bino ya 5000, ya 10 000. Nayebi te, est ce que bawario bakosomba billet to bokozwa yango faveur? Non, ntango balobi un wario aza wana te mpo akotisa esu charge epa artiste to akotisa charge epa producteur, non. Ntango babengaka biso bawario, Fally balobi toujours d'attaque. Soki alance eloko moko na kati ya na réseaux sociaux, ntango alobaka attaque, soki oza salle doute, elingi koba nini? Kende somba, tia, osala nini? Voilà, c'est ça. Toza te na ta topesa producteur charge, non. D'ailleurs nalingi na assuré pa sénateur Paulo Tudilu, ozala l'aise, omona bawaro basomba babillet na bango neti na filme, neti na filme basomba, mpo bango bazala mpona kosoutenir artiste. Bawaro baza a mpona kosoutenir artiste, baza te mpo bambrie. Mpona nga nangi naloba yango wana. En plus, eloko mosusu nanga nabakisaka mpona secrétaire général na biso akosani d'ici là, je crois que ti vacance show oya lisusu komona warrior nyonso billet. Donc wana mpena so bosoki babillet. Yango wana. Donc ah, ye moko ekalobaka, c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Donc tozosala challenge, warrior nyonso asomba billet te mpe eza radio te. Donc yo moko okomona, tokolakisa bato vraiment ke non, warrior asombi billet, parce que awa ezalaka likambo ya organisation et non désorganisation. Donc mpona ngai naloba yango wana. Tozali nde bomona, natiki mpe mpona komonotise parole te, parce que toza ebele. Natiki mpe conseiller na nani disciplinaire na biso mpe azali azwa parole. Merci beaucoup. Tozosala toujours kaka tolobaki na bino, tozobongisa kaka ndenge tozomona bawario baza awa wa balobi bazosoutenir Fally Ipupa, bazosoutenir président na bango, balobi balingaka ye mingi à la mort. Toza na conseiller oloba mpenza mwa makasi, parce que so ezobima mwa moke, mais so eza makasi na caméra. Disciplinaire, bonsoir mon De la part de Tonton Jaco. Tonton Jaco, Jaco d'amour, yo. Message nini okopesa par rapport ya Fally Ipupa ndenge azoya aza président oyo? Bon, en fait, nalingaki naloba epai ya bato oyo tout oyo bayebi Fally Ipupa, tolobaka Jésus Christ, la parole faite chair. Mais Fally Ipupa babi la musique faite chair. Toujours. Fally Ipupa du Cap la Merveille. Donc bino tout boya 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 koyoka musique ya solo. Soki oyokaka musique, c'est la musique nde yango oyo. Donc moto oyo aza musique ya personne nde Fally Ipupa Aigle. Et donc eza nde ya musuni. Donc le 2 août toza wana. Ok, ça se passe toujours comme ça. Oui, ezalaki disciplinaire na komba tonton Jacko. Merci beaucoup. Bawario basi baza te. Bazali, bazali, bazali. Ba chéri bozobata bango te. Oza na bébé Wario. Bango mosika na bébé Wario. Makambo oyo. Tokos. Bonsoir maman. Namoni pene ozwi pena mwana topesi ye na Wario aza pena ya Alingaka Fally makasi, ayebi banzemba Fally. Ya solo. Abinaka yango na ndako kaka, yango moto ebetaka. Ndenge naloba boye, ndenge napesaka communiqué na bawario Kimbangu, tosalaka réunion na Kimbangu na Junior toujours dimanche na 14 heures. Toza mpe po tolakisa bino tolingaka Fally mingi. Wario nyonso oyo ya Junior aza macaron. Ok, macaron oyo eza certifié, oyo eza na photo. Babi botikela biso temps, temps botikela, te tokokula kaka. Merci beaucoup, merci. Vraiment mama na biso, tozoya tozosolola. Boa noite. Bapekama makasi. Ya, boa noite. Ok, kombo nani? Yeba. Kombo nanga Fortuna Kalume Meseki, fiscal wa Wario tu ya Oza. Merci, monsieur le fiscal. Nyonso epa na yo mama, tozokende bien. Message nini okoki kopesa biso par rapport ya Message na opesaka na bawario to na bato nyonso balingaka musique, sécurité eza nanu assuré. Mwa liboso tobanga na biso te, wana eza vie. Kuna désordre esalama te. Oyo akoya na désordre, toyebi bien ke kuna mbongo ya Ngola ebombami. Oyo kosala désordre, mbala moko ake angenga ya Ngola. Donc tozala kimia, babebe oya tobengi na babebe. Tomoni ya bebe awuti Kongo, aye mpo ya concert ya Fally Ipupa. Donc bato tu boya, nalobaka eloko moko: tosombela Nzambe, tokufa te. Po soki okufi, okute na Fally te, Nzambe akende ozwa suka. Nzambe akutuna yo: okute na Fally te mpo na nini? Okota na concert ya Fally moko te mpo na nini? Mona Fally esalanga eleki fort. Naza le seul wario ya Ngola oyo Fally apublier na TikTok na ye, ezaka ngai. Donc esalanga nakutanga mokili, napesa kota Fally. Donc zwano famille mobimba, me atikilanga Fally. Merci beaucoup, merci. Bawario bayembaka. Quand on parle de Wario, il faut tosopela bawario bayebi nzembo ya Fally Ipupa, parce que awa eza makambo ya promotion nyonso donc ya président Fally Ipupa, parce que bango bakolanda biso partout na baTikTok, na internet, na YouTube, partout. Balingi mpenza basentir ndeti yo. Bonoti, kombo nani? Pardon? Ah, ok, Mutu Cash International Francine, nayebi kolingaka Fally Ipupa. Nzembo nini oyo osepelaka yango soki président ye asepelisa yo, akolanda vraiment baimage? Amour, amour, amour. Pourquoi j'ai tout donné, mais toi t'as tout caché. On aurait ma vie pour te voir, mon bébé. Pour la vie, la vie, mon bébé. Loin de toi, j'ai souffert. Salamango, Salamango, Salamango. mon bébé. Merci, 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 Fally Ipupa bientôt là na kati ya Angola babi bapela Rwanda mpe boyebi ke bangolais balingaka Fally partout na bamituka okoyoka nzembo ya Fally Ipupa. Babi boya ebele parce que bokoyoka bamede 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 yango. Naza mpena na bawarrior, naza mpena na bawarrior d'Angola. Tozo continue toujours interview na biso kaka ndenge ezalaka comme d'habitude. Yango mpena aigle ya. Bonsoir. Eh, bonsoir. Kombo nani, papa? Henri Koussi. Henri Koussi. Henri Koussi, jeune manager ya bawarrior Dakar. Ok, ndeti na film ozo préparer arrivé ya président. Ouais, arrivé ya président eza tokos, tokos. Et puis madame biso déjà en forme déjà. Et puis que les deux août tozana mpena Bahia, donc makambo eza kitoko mane. Makambo nyonso eza bien. Ozoprépare yango mpe nyonso, osombi déjà nies, ososombi billet? Billet kutu olobela te, tosima deya billet ya kala. Ososombi déjà billet? Naza deya na billet na nga ngai apana ngai mpe basala bato. Baa billet na bango. Donc wario jamais afoda, wario jamais alela. Ok. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tozo continuer interview na biso. Tozala ndeko na biso mpe ye mpe kopesa message na portugais parce que bino boyebi mboka toza tozala bandeko balingaka Fally Ipupa, mais ezosenga message epasse vraiment na portugais. Tozala ndeko na biso. Boa noite. Todos os angolanos que vêm assistir o show do Fally na Bahia, dia 2 de agosto, ninguém falta. Vem muito, muito mesmo. Não vão se arrepender mesmo. Estamos nessa espera. Ok, merci beaucoup. Pesa presse, loba mpenza biso toza bawario ya aboye, toza bawario ya Kimbangu, bamiongo ya nime. Lobango, ozobanga kobanga kamera te. Action. Eu convido todos os amantes que gostam de boa música de Fally Ipupa, eu convido todos que aparecem, venham assistir. Nós somos morando aqui do Kimbangu, então não falta. Quem faltar vai perder a boa música. Então convido todo mundo apareçam aqui. Não vão se arrepender. Ok, muito obrigado. Ouais, donc azosenga toujours na bawario nyonso bazala bato balingaka Fally, balingaka bonne musique, oya koyoka mpena Fally Ipupa banda de droit chemin. Abi bana Ngola nga abeta na droit chemin te, mais cette fois-ci akobetela biso de droit chemin kino lelo awa volume 7. Tokozwa moment tocontinue. Bonne. Dentis Macheta, est-ce que je me rappelle mpenza Fally? Omonaka azwa mpenza bien Kaluji na osepelisa bana monde entier. Salela biso mo eloko moko eke olingaka koezala. Merci. Allons-y, on a peur de rien. On est combien? Et manger, et matin des cieux. On est warriors. Ils sont là-bas. On est trop high. Bakomeka, ils arriveront pas. Côté oyo tobloka. Tobloqué. Les hypocrites à la maille. Allez, ala aboloke, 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 ata bazengi kopia mutu te. Les warriors, les warriors. Merci, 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 merci. C'était là vraiment là l'ambiance. Bawario bazolakisa comment balingaka Fally Ipupa na bi naokende na bango kaka boye. Awa toza système olingaka Fally, yemba nzembo ya Fally. Oso olingaka Fally, yemba nzembo ya Fally. Eza na bato ebele balingaka président, bayebi nzembo te. Ekomi akomi kotâtonner. Olingaka Fally, montre nous que tu aimes Fally. Yemba mwa nzembo ya Fally Ipupa ndenge ezalaka. Papa na biso, komonani. Kombo nanga Mayanda, mokuse ya bawario. Mokuse ya bawario, moza mokuse te. Mokuse. Tobetele maboko. Naleki na molai, alors oyo sikoyo ya Fally Ipupa. Mokuse ya Fally Ipupa. Pourquoi pas? Ngai donc nde na boye naozela ye mpe na maboko ya ofungwama. Donc Fally Ipupa na ndako na ngai, so ye o ngai nalandaka kingani epa na nga koyaki. Oh. Donc nga pena epa na nga Fally Ipupa banzembo oyo ya nini nini epa Fally Ipupa donc soki nayebi yango te seke nalingaka ye te. Beta no eloko moko boye, sala biso ngo eloko moko boye. Eloko peut-être yo moko. Te nga na bimisa oyo ye. Bimisa nanga nga na epa na yo. Amour erandenga je vais vivant mon amour suis-moi une bonne fois Adolphe. Ah, papa naleli, réponds-moi, pardon chérie. Cimetière réservé, libulu basomi kablo, famille naleli, Ah, toyembaka ye. Awa toyembaka ye. Déjà Nanga Molimo butele kitolo azawa te ngai awa telema triste kosola. Jamais neti awa belela tobeleli ye babanadu à la peau. L'ambiance ça se passe ici chez les Warriors d'Angola. Balobi tozopesaka bilengi. Babi soki tala kaka Fally aza te mais boyoki déjà bilengi. Ba Warriors bamonaka nde batuta bango kaka na presse awa. Donc balobi mokolo yango toyebi te. Mpona omona pression oyo nde ba Warriors mosusu bakolongola bilamba. Pression oyo na ba sentiment ya bilengi oyo. En tout cas président Fally Ipupa en tout cas kaka azala nde bozalaka. Shosha lumière, toujours. Djoko Pépé de Passer Warrior. Djoko Pépé de Passer Warrior. Ok. À la mort. C'est yango nde tokota kuna nde. Bango na Warrior kozanga. Bango kobala mama te. Soko ekwela pembe na ngai. Fuka basele. Oya na mai. Yango wana. Merci beaucoup David Eza ebele. Ebele. Eza ebele. Salelanga mwa eloko moko bien. Salela bafani bakolanda biso partout dans le monde. Nzembo alingaka mingi ya Fally Ipupa eza eroute ebele mais oral alingaka pena makasi Gauss Kebe. Ouais, toke. Mais abacho beta. Gauss Kebe. Ah, Beta eloko ya Gauss. Gauss Kebe ya kamba chéri nanga lukamba. Gauss Kebe nzoto ekomi kokondo. Chéri nanga azanga. Gauss Kebe. Ute boyi koservi nga pongi miso etikalisa na role ya kolela Gauss Kebe atianga mosika na ye naleli chéri na ngai nakowa mpo na yo Gauss Kebe batrace ya mpinzoli na ba sms oyo motema etindaka na matama bato nyonso tu bamona matama oyo na seku ozoleka ndeti moto ayebi rien et pourtant yo mpoza basouffrance na ngai nyonso yo Gause moto akoki osanza mpo na eselekama eza vrai mais yo osanzi nga mpo na excès d'amour napesi yo aske eza juste. N'est-ce pas du temps que le bonheur c'est bien, ne nuit jamais. Nyenge eza selenge. Tous les warriors d'Angola, donc tozala là, bonsoir papa. Maître sécurité awa, chef ya sécurité awa. Warrior d'Angola. Ndenge ya Kimbangu awa, donc nga nde moto nazokata yango, donc nde chef. Ah, donc chef toujours à la Warrior ya Kimbangu. Ah, message nini oyo okoki kopesa nde balonda Kimbangu? Est-ce que somona déjà Fally? Ah oui, on a mona une fois dans stade de Martyrs. Nasi ya boyo somona ye. Ya boye te, non. Nasikali na komona nga ozanga Warrior. Ya Warrior. Donc yo Warrior no bandi banda. Yajenga nde balonda Kimbangu ye wana. Sentiment yo koyoka ntango komona sikoyo ye. Donc elle aura sentiment moko mone, elle aura sentiment moko wa Yesu. Elle aura beba abota misika. Sentiment. Yajenga nde balonda Merci beaucoup, merci. Allez, tokoloba te, tokofula kaka. Tokoloba te, tokofula kaka. Tokoloba te, tokofula kaka. Tokoloba te, tokofula kaka. Tala ndenge aloka. Tala ndenge aloka, asekisa miss. Aloka. Tala ndenge aloka, abalola miss. Aloka. Tala ndenge aloka, abalola miss. Aloka. Tala ndenge aloka. Milimo mabe. Milimo mabe. Osopele mai, milimo mabe. Akita na se. Milimo mabe. Merci, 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 merci. Alobi elengi ya kozala Warrior. Elengi mpenza ya kolinga Fally Ipupa. Alobi biloko nyonso président asalaka bana mpe balandaka. Babi tala ndenge azobalusa misu. Donc azoloka. Donc on est là. Babakonge moko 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 moko. Tazloba. Ok. Bonsoir, comment? Warrior. Warrior certifié. Angola. Angola. Dilaso Angola. Merci beaucoup, merci. Bonsoir. Dénoncé. Francis Kouna. Mungala ba Warrior. Ah, moko ngala ba Warrior ba Kimbangu. Ngala mungala ba Warrior. Ngala Warrior de naissance. Bango lokola cadet na bango. Cadet na bango. Merci beaucoup, merci. D'accord. On va continuer. Bonsoir. Congo. Merci Warrior. Ok, merci beaucoup chef. Merci. Maestro de tous les Warriors. Les maestros. Merci beaucoup. Toujours. Dizamat, ya ba Warrior. Merci beaucoup Marcelo Dizamat ya ba Warrior. On est là ba vrai chérie hein. Ah c'est ba vrai chérie. Bon ba bataille na biso toza basi kitoko. Nga kutu na munene na yo kasoni te. Ah bozo mi bamba mboma boye. Bonsoir maman. Kombo na. Bafana. Sexy. Babiseka bafana. Merci beaucoup. Charge de rejoindre. Ya uti Congo. Ya uti Congo. Nalobaka mingi français. Outi wapi? Nauti Congo, président na Bandal. Côté Fally Ipupa botama. Donc ye mpenza mwana Fally ko commune moko. Donc c'est ça. Commune moko na ye. Naye bana soutenir Papou parce que je l'aime beaucoup. Ok, tu l'aimes beaucoup. Oui, il est les gens de notre pays. Je le soutiens. Donc il fait bien sa musique. Ok. Oui. Si un mot de il est parler, superstar. Donc, tu peux dire quelque chose, le micro est là. Papou, moi, naye loka depuis Bandal, je suis maintenant en Angola. Je t'aime de tout mon cœur, je te porte bien de tout mon cœur. Merci beaucoup, merci. On est là. Bonsoir maman. Kombo nani? Harry? Harry Kenge. Harry Kenge des Warriors, hein? Merci beaucoup, merci. Carlotte Yadona, Warrior. Merci, c'était là, j'étais là vraiment avec tout le Warrior d'Angola. Merci, Nayaki, juste kotala ndenge bazosala organisation, ndenge bazo préparer arrivée ya présent Fally Ipupa. Donc d'ici là, babi le 2 août, Ekoyinda na Bahia de Luanda. Merci encore à toi, Paolo Muzulu, le sénateur Motema ya Maletizia. Donc toza toujours ensemble, okozwa toujours choucha lumière. Kalou du pied derrière la caméra. On est là, et j'allais bravo. Tosala ngo nde tomesana. Bye. Manassé Mukonga et Francisca. Ciao.